¿Qué más? La range, il vogue. A promis, maman range. Bon, voyons sur ma voiture, nous là-bas. Range en vert. Évoque. Évoque. 0,0 km. Bon. Au beau, il fait le coup là-haut. Bon, sombara caca. Sombara caca. Sombara caca. Ma porte est allée au tombi. Sombara caca. Sipe azopusa evoque ya pembe ya sika bon karate yanga nga ezaka couleur ya tomate descend de Jésus bon oh ya SP to dondwa nanu en paix na oya espérance ya pembe nango ya pembe nango basomba kaka. Pongalonyate nga tina ipupa obligé pona kin yo ebikaka chela nga mpena espenkem tango esipe ebimaka seke makambo eza ya malonga. Bon bizoka na autoroute toza koyenga yenga po baluka baluka to inaugurer la voiture.